La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto. Salut la famille, mbote bandeko bolandaka biso, bonjour, bonsoir, cela dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Bandeko na nga, lelo toye na affaire oyo, likambo ya Dinana na Sarah Masiala. Toyoki ke Sarah Masiala apanzi ba photo ya bolumbu ya mama na biso Dinana. Alors tozoyoka makelele vraiment na réseaux sociaux, banungunungu ezali, eboti mwa makelele ebele par rapport ya relation oyo Dinana azalaki nango na Sarah Masiala. Balobi ke Dinana a trahir Sarah Masiala. Il paraît-il Dinana na Sarah Masiala bayokanaka lisusu te, basololaka te, bakipanaka te. Pourquoi? Parce que Sarah Masiala azwaka photo oyo ya bolumbu ya Dinana, akendaki kopesa yango na mobali na ye. Donc Sarah Masiala azwaki photo ya nzoto ya Dinana, alakisaki mobali na ye. Alors mobali na ye mpe asalaki capture, atindaki yango na telefone na ye mpona kolakisa Dinana ke tala mwana na yo, leki na yo, atindeli nga photo na yo. Bamakambo eza tellement ebele ebele. Alors naotikela bino explication, tolanda explication epai ya bakolo makambo. Vraiment, na vie il faut kozalaka, il faut faire attention. Wana message na nga na ye. Sikoyo naloba na bandeko oyo bozalaka na bizaleli ya kogarder bafoto ya babolumbu na batelefone na bino. Nga na comprenaka te. Nzoto ya nga moko, nakotala yango heure nyonso nalingi. Soki naza na mposa natalaka yango, navai nalongoli bilamba na mitali, navai nalongoli bilamba na mitali. Eloko nini oyo etindaka bandeko na biso bokanga bafoto ya banzoto na bino? Bokangaka yango mpo botindela mibali to bokangaka yango mpo na bino moko? Ngai alobaka, bomoni telefone, tozalaka confiance na telefone te. Telefone ka ya yo moko, okokweyisa yango. Telefone ka ya yo moko, okosala mpe boye, okangami, motu mosusu azwi telefone, azwi badonnées nyonso, atransférer epa na ye. Dinana aza motu monene. En fait, bato bomonaka monene ya Dinana te, boyaka ofinga ye, boyaka. Mais Dinana mpa na nga aza mwa mokie te, aza une dame, aza vraiment na ba respect ebele. Sara Masiala azalaki leki epai ya Dinana, azalaki oyo babandaki kobenga leki. Dinana bandaki kobenga Sara Masiala leki na ye. Elie Sara, elie Dinana. Soki Sara Masiala amonaki foto ya nudité ya bolumbu ya yaya na ye, eske Sara Masiala akokaki kozwa foto wana atindela mobali na ye? Naotiela bino video moko, bolanda. Bozozongisela pasi epai ya Dinana. Lelo bozocritiquer Dinana na likambo wana, mais boyebi te Dinana akomaki na niveau ya kozwa foto wana par rapport ya nini, azwelaki yango nini, ekomaki na telefone ya Sara Masiala ndenge nini, nani atrahir moninga. Est-ce Dinana moto atrahir Sara Masiala to Sara Masiala nde atrahir yaya na ye? Mpo nga nde na boye, nakozwa te ke petite sœur na nga mo, grande sœur na nga mo, tosololaka bien, ata nakutani na foto na ye boye ya bolumbu na telefone, nazwa yango te, nabomba epa na nga. Mposo likambo ye na publier yango, nosala yango te. Mpo so tolandeli, Sara Masiala azwaki foto wana, abombaki epa na ye, abandaki kozela jour likambo ekoya, tolobela yango bongo. Ke abombaki foto wana mpo azela jour likambo ekoya, apublier yango. Mpo na miniti oyo, foto wana eza kaka epai ya mobali ya Sara Masiala te. Foto wana esi epanzani. So boomona bato baopublier foto wana te, parce que ebimaki flou, ezalaki nango flou. Donc mpo oyebaka eza Dinana, faut ovanda pene, omitali, omitali, olobi, olobi, otali pene, olobi: est-ce oyo ekozala Dinana? Obendi, otirer mpenza baattention. Soki foto, mpo foto wana même na bamaboko ya babakuku, foto wana esi ekoma. Mais soki jusqu'à présent bato bazopublier foto wana te, parce que eza flou. Bino mo boyebi foto ya kozwa na screenshot, ozwi, osali screenshot, otindi koto, otindi koto, eza flou, ezalaka nango lisu bien te. Est-ce topesa faute na Dinana to topesa faute na Sara Masiala? Bandeko basi, toti kokangaka banzoto na biso foto. Lelo Congolais motema mabe. Congolais akoma mpo asambwisa mutu, il faut apublier foto ya bolumbu na ye. Lelo Congolais atambola na makanisi ke mpo ye amonake nasambusaki ye kuna, il faut apublier bolumbu na ye. So apublier bolumbu ya motu wana, ye amona ye kitoko, nasambwisi ye, omoni, na publier ye. Congolais akomi na motema ya mabe, motema ya Congolais ekomi bongo. Aoluka oyo na baniveau nyonso, mposana eka akutana kaka na video na oyo ya bolumbu na yo. Par là ye nde amona ye nasambwisi ye, napubliaki nzoto na ye. Congolais akoma motema mabe bongo. Bastars na biso, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Biso kutu awa bamariés na mobali na ndako, mais jamais, aucun jour naotika lozwa foto na ngai. Ata mobali na ngai aza na mosala, natindele foto na ngai ya boye, natindele: "Chéri, ye zwa." Jamais naotikalaka kosala yango te, po on ne sait jamais. Eza réseaux sociaux, oyebi te na nzela oyo yango ekende, ekokwea mpe na nzela. Toloba yo otindi, mekwei na nzela bongo. Soki otindela moto, obosani. Il faut faire attention. Alors la famille, sans plus tarder, naotikela bino tolanda vraiment likambo yango, bolanda explication yango bien, epai wapi Dinana na Sara Masiala babebanelaki. Alors kaka nde tolobaka, commentaire, 20 première commentaire, todédicasaka toujours émission na biso. Totosala na se ya émission oyo totiaki ya nani, totiaki décor na miniature na biso, mama Bellevie, que je salue, ma mama chérie, oyo totiaki na bato mosusu. Alors bato bacommenter baémission wana nde tokociter bakombo na bango. Ngai nalobaka toujours, il faut navalorisaka baoyo balingaka nga. Boza ebele oyo bolingaka Ursule Botelo ya TV, nga mpe nalingaka bino kaka bongo. Famille libota, tosoutenir toujours mama Bellevie. Nazorépéter yango na baémission nyonso nazosala. Mopepe oyo eza na réseaux sociaux eza vraiment makasi. Il faut toyeba mopepe wana eye na temps nini. Na temps oyo Bellevue TV ezobongisa Bellevue Award mpona kopesa batrophée, mais botala mopepe oyo ekomeli biso. Tosoutenir mama Bellevue, ekozala malamu mingi vraiment. Merci beaucoup na bandeko bacommentaki. Mama Orline Keren, merci beaucoup. Mama Blandine Lisamba, merci beaucoup, azalaka wana toujours. Je vous aime beaucoup, mama. Bobanga te, tokabola basoso na bonane. Mama Elozi Lemba, merci beaucoup. Ndeko Frank Ngema, je ne sais pas si c'est papa, mais j'espère qu'ils a papa. Papa Frank Lemba, merci beaucoup. Papa Frank Ngema, merci beaucoup. Papa Kalala Bisonga, Willy Biaï, Papa Kalala, Lubenganga toujours, Irsiloise, merci beaucoup Papa Kalala depuis quelque part. Maman Annie, merci beaucoup. Rota, Ndeko Rota, merci beaucoup. Miradi Mbumba, merci beaucoup. Dini Matondo, Irsil Wetelo, toujours. Je t'aime beaucoup, Maman Dini Matondo. Didi Matondo. Didi Mutondo. Maman Didi Mutondo, je t'aime beaucoup. Et Kozali, merci beaucoup. Eli Mbe, Ndeko Eli Bibeni, merci beaucoup. Ndeko Mami Kele, merci beaucoup. Mama Nadia, merci beaucoup. Mama Sofia Luzitu, merci beaucoup. Mama Laetitia Mukango, merci beaucoup. Mama Leti. Mama Nadia again, merci beaucoup. Mama Nadia Mususu, merci. Mama Viviane, merci Mama Viviane. Yani Nganzola, merci beaucoup. Ledoxy Ngema, merci beaucoup. Mama Patience, merci beaucoup. Ndeko Matondo Bwakela Mbwizi, merci beaucoup. Nzamba Lola Pambola Bino, Mama Nanga Princesse Alegria, Mama Yvonne, je t'aime beaucoup, ma maman chérie. Mama Nangai, Maman Nangai, Madeleine Aketa depuis Maroc, de mon cœur. Merci beaucoup, je vous aime beaucoup. Alors, abonnez-vous, commentez, likez, partagez sur Facebook, partagez sur WhatsApp et puis partagez sur Messenger. Alors, Tolanda. Sangana na mwasi wana, bafinga ya Sara, bafinga ya Sara. Mobali wana ayebisi bato ya internet ke deya kutu na telefone ya Sara nazwaki foto ya Dina na mutakala. Mobali wana abenga Dina na deya kutu Sara na telefone kutu asalaki yo capture, kutu aloba boye. Mais yo oyebaki ke mobali wana abenga na bacamarade ya Sara ebele. Oyebaki ke mobali wana azodétruire Sara, parce que y a des hommes oyo so boboyani na ye, alinga mono par terre, alinga mono seka te, alinga mono okabola na bato, okabola na bato nyonso. Mais yo, etanke yaya ya Sara, oyo Sara akosa biso a mokili mobimba, eza faute na ye, parce que eza makambo mosusu ekomaka. Mibali ebele balukaka bakokabola bato. Soki leki no expliquer yo, ayebaki te, okobanda opanze sango te. Ota leki wana afingama mpo na yo, leki wana anika carrière na ye mpo na yo, leki wana bato ebele oyo osala na bango bombanda, ye moto abimisa motu mpo na yo. Dans la vie, un moment makambo ekomaka na amitié, na kindeko, likambo ekoki okoma. Soki likambo ekomi, fotala ndenge bozalaka na mutu. Mutu tosali nde makambo ebele ebimi te, erreur ya mokie na bien. Soki kutu baparent na biso, totongaka bango, baparent na biso, natongama mama ya bango te, natonga papa ya bango te. Un jour oswana na camarade no boye, mobali aza mibali ya mabe, surtout ya bajeune garçon ya Poto, mibali ya mabe baza. Oyo version ya Sara te. Nga na solo yango na Dina na depuis mois d'avril na kamwe nde. Oh, version Sara nde nga naye nango, na solo yango na Dina na biloko ati. Nga narégler makambo nyonso na réseaux sociaux te, nga narégler makambo nyonso na réseaux sociaux te. Po bino mona bato ya théâtre wana basala lokola so baleki, basala lokola basolana na biso te, basala lokola bazala basuper, lokola bango neti bato maboke mpenza, baleki biso neti na nini? Po bazala so baleki, bakomosala lokola basolana na biso te, lokola biso tozala baniveau na bango te. Yeleo, yeleo, combien de moto nga na bomela Dina na, combien de matière ya Dina na nga na bomela Dina na. Mais un moment dans la vie, c'est trop méchant, c'est trop méchant. Makambo komo osala, c'est trop méchant. Kaka boye na Michou, osalela Michou bafaux compte, otindaka bana na yo basalela ye bafaux compte, bafingaka ye, ezalaka yo. Obandi yango susu na Sara nyonso tu. Sara zoba, ye nde zoba, parce que ye moto azalaki na chaîne na ye, ezalaki kokende mpo chaîne na ye atika ya ye mpo aya kotya yo poids. Sikoyo lelo omona so importance nete yo Sara oza na page TikTok ya monene ya plus de 200 et quelques abonnés, ozali oyaka Chine, oza na boutique, oteka bilamba. Boza so bolingi mibali, sentiment mibali, bolimwe. En fait, Boyebaka te ke mosala ezalaka okosakrifie vie na yo te mpo na moto mosusu. Nzambe kaka nde moto akufela biso nyonso na ekulusu. Kaka Nzambe moto akufela biso na ekulusu. Oh, omoni nga nde aza boye. Moi je travaille dur chaque jour nasalaka. Ata ya makombo ya bato eza mosala ya pas de saut métier. Po etekisa nga bilamba na nga. Comment yo okoki kotika mosala na yo mpo na interet ya moto mosusu? Mpo na kojoue oleki dina na kojoue na kojoue dina na sara dina na kojoue sara aleki yo. Chemise oyo eza lundi ekozala lundi na Kinshasa. Okanga chaine na yo po kende kotia ye poids. Eh! Mais bozalaka bizarre hein. Yango kiyana leki yango bozalaki nango ya ndenge yango. Nga ata mwana mama na nga yo osala mosala mwana osala mosala na nga 15K ata mwana mama na nga yo po eh Yo oza mosala no nga na osala mosala na nga ata mobali obali nga na otika kaka koloba makambo ya bato mpo oyo ba eza ya sens te. So nabali par exemple na otika koloba bavie ya bato, bavie privé ya bato na otika, mais na bando otiaka bilamba na nga 10 $, 15 $. Yaya. Asombela ye voiture wapi? Amemaki na poto wapi? Sara no azala na voiture avandi nana. Eh, boyebi bafiti eh. Sara aza fier bandal, babakisaka ba zero. So alingi asala moto akosa ya na biso azalaka na boye, ya na biso azalaka boye. Sara no nde tokoli aveni moko. Sara tokoli aveni moko. Na lubaki tokoli aveni moko, nga na lubaki na ndenge ya inga, ye na kota wenze. Sara azala na voiture avandi nana. So aza mpe fila na banda yango mpe asala mwa monzele, mwa kindumba mokie wa biso toza na ndako, asala mwa kindumba ye mwa balabala wa biso toza na bana ndako, ye mpe abimaka taka bando asala maboki toza bana ndako nde asali eh. Amema epoto Sara banda oya Chine avant dinana amema epoto wana bafi bazala bongo. Omizwi yo moko, omikundaki, ozwi nyonso malamu, otie likolo, okomisa ye millionnaire, okomisa ye riche ya butu. Boza na balokuta mo bafi, eloko eboma bino bafi eza lokuta. Bafi eloko eboma bino eya lokuta, kobakisa ba zero. Bakabwana, bakabwana, bakabwana. Nde namoni Sara aza na valeur te, mpo Sara aza su na sexe te, asala su maboke te. Akomi kotonga Sara, aye opesa matière ya lokuta. Leki no asengaki yo pardon, abi yaya nayeba kutu te nini telefone esalaka capture, ezalaka par erreur. Soki olingi Sara yango akufa, otindeli ye famille na bino mobimba, babengaki bafingaki babana na yo nyonso, babengaki bafingaki, babokelaki bajeton, atika chaîne na ye mpo na yo, obengaki ye so na maboke te, asengi yo bapardon, bapardon, bapardon mille fois. Olingi sikoyo asani yo Sara? Soki osengi ye pardon aboyi, boya bandeko te, bokerando sila nde alobi sentiment na émotion esimbi te, bokabwani, moto asali vie na ye. Kotona mpenza kotona olingela sila yango wana, kotona lingeli sila koto motema na ngai ebeti na mambo ya sila yango wana. Soki esimbi te, soki esimbi te na vie. Bamekaka kobongisa, esimbi te, bomeki, esimbi te, bomeki, esimbi lisusu te, bopanzana, moto na moto asala na ye. Kote baya motema na ngai etutisami na mambo ya Sila, yango wana na émission nyonso Sila asali, motema na ngai etutisami wana, parce que au fur et à mesure ya koyoka ba Stéphane, tu parles dans ta chambre, s'il te plaît. Oyebi likambo eboma biso, likambo oyoka mokili soni. Bayeba eke toza ensemble, bayeba eke toza baninga. Bato boloba, bato bakojuger biso, nakobima mwa mabe, nakobima diable te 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 te. Bon, surtout so likambo omoni ngai aza boye, soki aconscience na ngai eyebi ke nasali na mabe te, ata bolatisi nga maseke, motema na ngai etutisami wana na Sila. Parce que eloko ebomaka bato, ndeti eloko ebomaka bato ndeti Sara, eloko ebomo soni, parce que okosala bato nyonso yake aza ya nango. Mais ye sikoyo, ntango azoleki na bengisa na matali, amoni osusu wana succès te, aza kokangama na yo, parce que yo moto ozalaki na makambo aodiembelo na ndenge akozwe. Oyebe bafilles ya Kinshasa, oyebe batonton na Kinshasa. Ntango akomi, oye awa, osanzoli ye, okumisi ye, okomisi ye millionnaire. Siko bokabwana, moto ya moto asala vie na ye, mpo capture wana esalamaki na telefone exprès te. Earrivaka même otindela motu message par erreur, ekepa motu mosusu. Earrivaka. Soki ozalaki mwasi na mobali, bokabwana, boluka nzela ya Yesu. Soki ozalaki mwasi, mpo ezalaka bongo, bato ya bongo nde bakabwana. Bokabwana, esimbi te, bolongoli sentiment. Soki nalobi ye, oh, bato kutu babani balaka na lopeti, baboti 5 enfants, bakabwanaka bongo. Bokutani na sa drapeau, na sa drapeau ya Sinar, na sa drapeau, esimbi te, moto azwi nzela na ye. Yo zongela mosala, zongela chaîne na yo, banda kosala bagag, banda kosala bathéâtre. Oza na baabonnés ebele, oza na biloko ya koteka, banda oza na biloko na koteka, oza na plus de 200 000 abonnés. Donc yo mpo okota souci, okota soni, mpo ya di aboyinga, opostaka lisusu te. Oza liboma na motunu aye. Yo Sara, yo oza na mwana, oza na mama ya bino, oza na mwana oyo yo moko ozwaka soin na ye, yo moko obokolaka. Donc yo ozobebisa vie na yo mpo na Dinana, mpo na mokili ekoseka bino, mokili ekoyoka bino soni, mokili ekobaki boka oza liboma. Ursule kutu na Sila bakabwana, Sila mpa botanga na ekombone. Nga kokuta botanga, nayebi ye te, nazovivre, yebi ye te, nazovivre. Soki atalika nde mama biso akufa. Donc mutu nyonso tokokabwana na sa moi bo mutu nakoki kosala nyonso na mokili mpona garder en vie mama ya biso. Mutu nakoki kosala nyonso mpona garder en vie mama ya biso akufa. Donc soni ekimisa yo réseaux sociaux, mpo ozalaka ovandi, ovandi, oposte, oposte ya di, ovandi, ovandi, towana ya di. Donc oza mwana, otiki opostaka te na bien. Ngai alinga mama biso koleka mwana nga, tolinga mama biso. Boyebi nga nde na vivaka, boyebi nga nde azala mama, boyebi ndenge mama biso abokolanga, boyebi ndenge azala mama na nga, boyebi mama biso, boyebi mama biso, boyebi mama biso asala mpo na nga. Mona nga na kobeta vi na nga ah boyebi oyo mama biso asala mpo na nga po bomona nga boye naza ya kotelema boyebi mwasi wana asakrifia vi na ye asakrifia vi na ye nyonso mpo na nga mwasi mama ya biso Nga na boti nga aza ye na camarade na ye aza bebe ye na camarade ne bazwa visa ya ke poto camarade na tika mwana ye aboya oke poto atika nga azalaka jeune fille eh. Azalaka jeune fille nga nene ya ba minu ezo bima nga ba partout ba minu ezo bima nga ah ba minu ebima nga partout azalaka so avanda bana mwana nga mwasi eh eh Oyebi te. Oyebi yango te. Moto mwana aza alingaki. Bino olingi ko tabi mwana biso. Eh. Donc Bino Sarah Sarah zongela ko poste na TikTok nde na ndeko no te bosala ye nde ki camarade to ki Karine Nga naboyi Bella te, naboya Bella pwani? Obozo nalobi malamu ya Sila nde lakisi ke naboyi Bella. Nakolinga jamais Sila koleka, nakolinga jamais Sila koleka Bellevue, eza impossible. Nga nayebi Sila te, Sila pe akolinga nga te, Sila akolingela nga nini? Mais soki aza congolais, soki analyse eza, nga na emission ya Sila namoni esika aloba ya mabe te. Wana nasepeli na emission mais surtout ke alobi ke na mokili soki esimbi te bokabwani bokabwani. Parce que eloko ebele ebomaka batu, batu ebele bakufaka aa na libala azo souffrir, mobali azo beta ye malonga te, mais lokola dejà abala, ba camarades ne babala te, donc andimi pasi wana po kaka mokili eyebi ke na bala. Eza kaka pona ba camarades te, basi ebele mabala baza ba heureuse te. Basi ebele mabala baza ba heureuse te. Mobali mwa manka ko respect. Mais lokola mokili eyebi ke obala, oyoka soni parce que yo bata obalaki otikaki baninga oyo babala te, ozwa tambola so na baninga te, okendaki kopona ekira ba marie. Sikoyo ezosimba te, omonaka okozonga wapi? Eza quand même pas mpona ba camarades. Eza kaka moko mpona ba camarade yango wana nasepeli na langage wana soki esimbi te esimbi te tokabwani mpo ate mpe bavandaka ah bayebeke tozala baninga te mokili eloba kaka me nga mpo nazala l'aise. Kibokolo na moko. Yo Sarah. Oza na TikTok na wana. Donc lokola ozalaki ovandi ovandi na semaine moko oposta ya adi wana trois fois. Sikoyo oyoka soni bato oposta suki na te oposta suki na te oza liboma oza na mwana wana mwana fo lesa. Oza na vie posa ya vie na yo ye en tout cas eh. Dina na azwi ne bana mosusu azoteka na ye azwi ne da bastefi yana azwi ne Sara na oyo ya bassin ye nalingaki mingi Stefi okanisa yo oremplace Michou eh. Yo okanisa lokola oza pembe oremplace Michou ozwi wapi Sirène des eaux wana oremplace te ma chérie ata osali nyonso oremplace Michou te o okoma osala lokola hein eh. Mwana sirène des eaux babima ya ndenge nde mwana bafiere na lokutana. Ye amemaki ndumba na theatre. Michou ayebaka na kindumba alei ni na theatre. Namoni extrait moko boye. Esika moko boye namoni na TikTok aoloba ati maboko yango boye eba batoma bandumba e mama nabi nabi mwana oyo na kindumba oyo babina solo asali yango. Omoni eloko moko boye na maboki moko boye quelque part na TikTok, so ba mone wa so pe asina na wana mama ndenge kaka bakata ye soki mine wana bi o ba vine yango oyo vine yango aye na maboki vine yango bula mosusu ndumba sirène des eaux. Donc, Stephy, okoki remplacer Michou te. Michou auti na kindumba nde na Équateur. Auti na kindumba nde na Équateur. Oko remplacer ye te. Mwana wana okoleke nio na nionso me na kindumba te. Aa mwana moko boye atiaka ata mobali na bassin akomi onika ye nzoto. Bana na ba Michou. Hey! Avandisa ba mobali na bassin. Aza bongo. Omona kati ya ndako ngai na bassin ya bleu. So oke kuna akosi so na kati. Aniki aniki yo. Nde nzete moselu asala mibali. Nzete moselu basala mibali bongo ti. Aniki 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 mapeka. Aniki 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 aniki. Apakoli yo poudre. Misu ozwa kindumba nani? Eh, aza na kindumba moko wana babi anikaka mibali azala bassin mwa bleu atoza ye alingaka batata ye fo 60 ans ou plus akokotisa na bassin ye o benoit wada azalaka benoit boye namona ya bandumba ba je te lave ye mwa kesi kota tata moko boye misu pour la sirène des eaux tata moko boye sikoyo ya 68 ans Awa suka basokola ye pa mama ya bango na 9 ans. Sikoyo mwana na Michou azwi tata akotisi ye na bassin. Abandi onika tata. Nika anika mosapi na mosapi katikati ya mamisa. Aniki tata aniki tata aniki. Soki asimbi onika tata koto. Kikikiki tata salite ezobima. Aniki tata aniki tata aniki tata aniki taka ye anika tata ti na nsima. Babi ye na kinga konika tata. Viens na Lubumbashi mdelisi engati. Micho amini kaye wabi petit na nga. Abi petit na nga. Omona na sala nga. Abi mwana na nikanga nzoto. Abi nakuku nayebi kaka ke abi ti onikene abi namona kaka mwana nako azwa savon aniki ngai na katikati abi na ganga abi jour yango mbongo nyonso mosala nazali nango napesi ye 16 000 Mbongo ya mosala natikela ye 16 000 yango wana abakisaki asombaki voiture wana akoma kotambola nango. Eh, viens dans la Lubumbashi DFC. Oh. Abi, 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 ayebisaka tu viens à la maison. Abi, Abi, parce que aniki nga bongo, aniki nga. Abi, asisi onika nga. Atanzi nga na mbeto abandi opangusa nga apangusi nga bi apangusa nga apangusa nga apangusa namona abimisi poudre ya pembe atie nga na bakingo atie nga atie nga abi nalali ntongo olamuka liboke. Ya mbembe. Ayi mbongo nyonso ya mosala napesaka ngai asomba voiture. Bijou ndumba ya kosakana te. Sikoyo yango wana mobali ana oyo nde alinga akabela bato kuna mobali yango mokonzi atala atala alobi kaka misu wana nde ezalaka bakabaka kabaka na bango ye. Bakabaka kabaka na bango ye aya kuta mwa mokuse. Donc Sarah, zongela TikTok. Zongela TikTok. Banda poste video na yo. Ozongeli chaîne na yo. Obandi osala so mpona gag, après obandi okoma théâtre, otie bino na libaya, bosali rando. Po na mokili oyo mpe esimbaka na rando. Odina na rampe ya basila ya mabelvi aza te. Tina libaya, bosala rando. La famille, j'espère que bolandi affaire Dinana. En tout cas, à lire ba comédien ba okendela epesa mawa. Nzambe asunga, Nzambe akita, Nzambe asunga penza. Naoyebisa bino 2026 oyo à lire ba comédien ba okendela epesa na mawa. Ekomi kaka oyo na oyo babebani, oyo na oyo babundi, oyo na oyo baswani, oyo na oyo baweleli problème, oyo na oyo baye na problème. Eza penza mawa. Soki eza ya solo ke Dinana la douce na Sarah Masiala ke ba photo moko boye ya bolumbu ezali. Sarah Masiala soki yo nde o partageaki ba photo ya ya Dinana obeti yango faux. Soki yo nde ozalaki à la base ya o partager ba photo ya Maadi yeba ke obeti yango faux, yeba ke osali yango mabe, yeba ke osali yango mabe. Osali yango mabe. Mais la famille allure oyo ba comediens baokende nango eza pasi pe mawa. Allure oyo baokende nango oyo Nzambe ka akita, Nzambe ka asala. Po tomona ba makambo yango ndenge ebandeli, tomona ndenge ezokende na reseaux sociaux. Bomoni na ba mboka mosusu toyeba ngo ke na ba pays misusu pe bazalaka na bango pe na ba rando tokasa te ke ba rando ezalaka pa na biso ba congolais. Ba pays ebele ba comediens na bango ba star na bango pe bazalaka na bango na ba rando mais okoyoka bango na ba rando ya ba lolenge oyo te ya biso ezaleli. Bondimela nga ba rando ya ba star na biso Eza penza eza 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 trop bas naloba. Bo changer. Rando ya musala ezalaka nango pour faire avancer musala. Rando ezalaka nango. Rando ezalaka nango pona komatisa pena mboka, pona ko faire avancer boulot. Rando ezalaka nango. Mais botala façon nini oyo ba rando na biso ezokende. Ekende mabe. Ekomi kaka soki moto abandi ko avancer boye kote oyo baye rando. Soki kaka moto abandi ko avancer boye kote oyo baye rando ebandi. Soki kaka moto abandi ko avancer kote oyo baye balobi, kote oyo baye basali. Eya kitoko te. Eya kitoko te. Tozoloba kaka ah ba comedien ba changer bao changer ndenge nini soki bato ebele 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 baza na mitema mabe na mitema na bango bao changer nde nini? Bao changer nde nini? Changer ndeni tant que bato mosusu baa na motema mabe, bato ebele baa na motema mabe. Affaire Dinana, tomoni bato ebele bayosala yango baanalyse, tomoni bato ebele basepeli na yango, tomoni bato ebele babeti maboko na affaire Dinana. Bato basepeli, bato babeti, bato mosusu baza koappuyer Sara Masiala mpo abebana na ya na ye, baza koappuyer Sara Masiala mpo apublier yaya na ye. Mabe ya bacomédien, mabe ya bafans, baza toujours wana mpona kosepela na malheur des autres. Oza comédien, oza fan, oza chroniqueur, mais comme olingaka nani Sila, comme olingaka Peshanga, comme olingaka Dinana te. Comme olingaka Dinana te, motema na yo, posa na yo eza kaka ke non, il faut ye aéchouer. Posa na yo eza kaka il faut ye aéchouer. Soki aéchouer nde motema na yo eza malamu. Soki ye aéchouer nde yo esika oza omona malamu. Eza kitoko te. Tozomona lelo mutu mpo adétruire mutu, fo ayaka na video ya bolumbu. So bozwi video ya bolumbu, boye nango na réseaux sociaux wana, bino bomoni ke bodétruire mutu wana. Sara Masiala, luka ya di bosolola, luka grande sœur na yo. Sara Masiala, luka grande sœur na yo Dina na yaya epa na yo. Kolanda te oyo banungunungu oyo balobaki oyo. Dina na aza grande sœur, Dina na aza yaya. Luka ya di bosolola. Soki problème eza entre vous, boluka bosoigner. Luka Dinana, bosoigner, bobongisa. Luka Dinana, bobongisa. Dinana, luka Sara Masiala, bobongisa. Aliro makambo eya, boyebake bato bakokutana, bato bakoluka Sara Masiala mpo bazwa bainformation, mpo baluka kodétruire bino. Boluka te bozala wana mpona kolesa réseaux sociaux. Baovandela bino na matière ntongo, midi, pokwa. Baovandela bino na balive mpena, bazwi ebonga, bazwi kiti, bavandi mpo balia na mitu na bino. Baoluka balia na mitu na bino. Alors esenga bino bozala sage, esenga bino bozala makasi, esenga bino boyokana avant réseaux sociaux eluka koprofiter na mitu na bino mpo ezwa oyo elingi ozwa. Boyokana, boyokana. Likambo ya kobanga eza te. Bafoto esi etamboli, bavideo esi etamboli. Et puis Dinana, ata bapanzi foto na yo, baoyo bapanza bango bavideo, tomona kutu bapasteur ya minene, bapasteur ya Mukuna, bapasteur ya Mike Kalamba, bato ya minene minene, ku bapasteur kutu ya minene ya mboka, bapanza bavideo na bango ya bango kutu. Tomona mpena bavideo, mais esala mutu eloko te, eboma mutu te, echanger nkombo ya mutu te, elongola mutu personnalité oyo ye aza te. Donc eloko ya sika, eloko ya sika place wana eza te, nyonso eza ya kala. D'ailleurs foto yango mpe eza flou, eza mpena flou ka nde alobaki mpo moto acomprendre ke eza Dinana, faut mpena moto atire attention mpo foto yango mpenza eya nango flou. Madi, zala yo, zala yo, pas de temps à perdre. Tala bathéâtre na yo osala nde ekomi kokende, basujet na yo ya kitoko, bathéâtre ekomi otalama yo. Kasi bato nyonso bazala pour yo, eya na bato mosusu bazala contre yo, eya na bato mosusu baza wana kaka mpo baluka kodétruire yo. Baoyo surtout bayebi kokoma film te, baoyo bayebi mpasi oyo bino bomonaka te, en fait bazala wana kaka mpo baluka kodétruire yo, bazala wana kaka mpo baluka kodétruire mosala. Alors Madi Nana, beaucoup de courage. Ata soki omoni bapublier bafoto na yo, elobeli eloko te, eza makambo ekoleka. Sara Masiala, so oza na bamatière aya na yo, Dina na aya na yo, yo moko oyela biso na réseaux sociaux: "C'est ma grande sœur." Alors so oza na bamatière ya ya na yo. Zwa matière wana, lamba yango, lia, kee na toilette, sumba yango ebima. Mutu moko to kopesa matière oyo akolinga yo koleka yo moko aza te. Aza te. Mutu moko akolinga koleka yo moko na réseaux sociaux awa aza tata. Bato bayo asengo matière wana baza te, baolinga yo koleka yo moko te. Alors tala nsima, mizongisa mutu. Réseaux sociaux ekosa bino te, réseaux sociaux ekosa bino te. Na minute oyo baoluka badéstabiliser Dinana, na minute oyo bato ebele baoluka badéstabiliser Yadi, baoluka badéstabiliser makasi Dinana. Alors kolinga te yo nde ozala porte d'entrée oyo bato baoluka bakotela mpo badéstabiliser Dinana. Ata kutu yo na Dinana bosolola te, ata kutu yo na Dinana boza na baproblème, baproblème oyo boza nango eza baproblème ya famille. Alors bolinga te démon moko boye akota canal na yo, akotela na nzela na yo, afongola porte mpa na yo, akota mpo aya kodéstabiliser Madinana Nasir. Nalobi mokie, mais eza ebele. Nzambe apambola bino. Nzambe mpenza akita na théâtre, mpo théâtre lelo eza pasi. Démon makasi avandi na théâtre, eza vraiment mawa mingi. La famille, tokutani à la prochaine occasion soki tata Nzambe azongi te. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez na Facebook, partagez na WhatsApp, partagez na Messenger. Nzambe apambola bino, bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloi, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Baangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, ya Peto.